Maman Livali, maman la biso qui première dame Mboka, vraiment na yaki pona ibisaye a apaiser mon thème. Je lui présente mes excuses. Nata gentleman naza mobali. Et on a kokité dans un problème là et à travers ye ba maman le msuba kanza na sai na kono. Ezaka lapsus ndenge balba muno zanga ali bakute et on a spontanément. Mais alors spontanément 48 heures après dans le banaye que vraiment maman Olive Lembe, madame Olive Lembe, mes excuses, les lapsus, ce n'est pas ce que je voulais dire. Tant on a le bagui boy, le contraire on est dans le temps on a canissi boy, le contraire on est bimi. Donc pour la troisième fois, na y a place. Et puis merci Nayo d'abord sango ndingo ndimi kwa coordinga na ministre. Vraiment, je présente mes excuses. Bandeko mbote nzambe apambola bino na banzi bino nyonso bomonaki na salaki video moko hier na parlaki na Olomide d'abord na salaki mususu avant pour na expliquer bino pour na relaxer bino oyo nani Olomide alobaki makambu Olomide alobaki bat nyonso bakumisaki bamonaki vraiment que azali patriote donc azalaki déterminé na koloba vérité. Après avoir dit cette vérité, Olomide a été menacé par les kabylistes. Bapesa qui est 72 heures à revenir na ba parole na ye. Aloba asenga pardon soki asenga ngote 72 heures à komona oya komona. Alors ba démontrer que bango mutu bazana armée, bango pe mutu bazana pouvoir. Alors tant on a sali yango 48 heures après avant kutu tant on a zo la vidéo hier pour le blâmer que Kofi Olomide est entre la vie et la mort, sa vie est en danger. Hier mon voix l'équipe déjà kuna parce que bah intimidé, on lui a ordonné va demander pardon. Sinon t'es 72 ans on zo koka okomona oyo komona. Alors tant on a zo la vidéo nzo kande Olomide c'est les gars kuna ake ko senga mbangu ako présenter besquize na ye. Bande komino to la dangai na ebite suna ko tila bino su image ya Olomide mais soko tali vidéo 638 639 je crois na 40 boko mona na zongela ki makamo Olomide alobaki makamo mabete alobaki likabwa solo que c'est une femme d'un ancien président et que le président n'est plus opérationnel. Donc, Soka Lingi a posé acte ya patriote na 600 000 oyazwaka azongi sa yango bebilo kwa nena baki si cela est vrai qu'azwaka 600 quelque mbongo wane belé atiaka ngo wapi asalaka na yango nini parce que peuple souffrance eleki na ndenge moko moyen kuta kolobesa te. Alors tomoni Olomide ba intimidé ye a bangi Olomide aleki na plateau ya sango pona ko senga besquise. Alors bande ko bino soki balobi na bino ke ne mwanda tsemi aza homme fort eza na bato belé batiaka tembe mina banzi bomoni yango sikoyo. Moi ne mwanda tsemi a été arrêté et torturé et incarcéré. Batieli ba poison ya bandenge na bandenge. Ne mwanda tsemi aleka jamais poisenga Kabila ou bien Olive Lembe ou bien bato gouvernement pardon. Bazuye bakene ti soki na campus. Baluki ba injecté ba COVID-19. Basali tout pour ba bomaye et simbité. Mais il a fait ses déclarations sur le terrain. Na kati kuna RD ya Kinshasa aloba Kabila rwandais. Et la plupart des bateaux yo ba menaça Kabila ndenge wana bazana sema belé. Na kozonga soki le lote, soki semaine prochaine te, mais peut-être avant fin août na kolobela bateau yo ba kufi po balubaki Kabila sakai na bawo. Bandeko ezali mawa Olomide na ba video nanga subulandi bomona video mona chaki Olomide azoloba na Chilombo que son bilan est largement négatif
Je dis bien largement négatif. Lukola Chilombo a un pouvoir, a évité qui était derrière Kofi. Chilombo n'a pas réagi. Même Batunaye, mon côté a réagi. Pardon, mais na base de vidéo, Alekaki, Alobaki. Mais tant qu'on touché kaka mama oyo babengi na kombo ya Olive, bakabilis batelemi. Ba ordonné ye aleka. Je dis bien ordonné. Ba ordonné ye, c'est-à-dire ba obligé ye aleka aloba sokas asakani 72 akumona yango. Na banzi tambo yoki Kofi Olomide aza koloba, bomoni langage na ye soki botali bien bozo komona ke aza kobanga. Soki bolandi penza bien bokomona ke Kofi Olomide aza kobanga. Alors vraiment isa mawa pona Olomide, c'est triste. Na banzi botala susu comportement na ye, botala ndenge aza koloba, bon mona vraiment que motoyo très bien. Ajuba menace, pas Zobanga. C'est ça qui est bon. Peut-être Mamsou Bandima qui est effectivement, c'est ça la réalité. Parce que nous allons. Voilà. Très bien. Peut-être Mamsou Bandima qui est effectivement, c'est ça la réalité. Parce que nous allons obliger ceux qui m'ont animé à participer à Bosolo. Nous allons juste là pour donner l'occasion à tout le monde. Kofi Olomide, l'artiste musicien, Azali nouvellement adhéré à FDCA, il y a professeur Bahati Azali Mokondia Sena, la PCP Mbote, dans la Kagibino que Azal Anzela Zakoya. Effectivement, ici à Komi, tout ça obligé, tout ça Weyambaye, parce qu'il y a déjà un plateau, avant de poursuivre un Sylvain Motobo, parce qu'il a autorisé clairement. Alors, Kofi, il a un message important. Parce que dans 48 heures, l'artiste est revenu. À Bossanagini, il y a un obligé à Bolokai. Artiste Kofi Olomide, notre artiste à Mbovanabiso, vous étiez invité il y a cela 2 jours à Wanabosolo la politique. Passage Moko réussi, parce que tu vas témoigner quand même tout ce qui a été fait. Bravo quand même pour ça. Mais en outre, la personne a Mbote, Nengozongi Solelo. Mbote Mingisango. Alors, 48 heures, Kofi Azon va pas battre. Évidemment, dans la émission en direct, dans Excellence Sylvain Moutombo. Mais on oublie que Ozoya, le ministre endémique est tout déplacé hier, Azara Lopembe, on dit que tu as 4e mission, justement transition, l'État qui est au quota. 48 heures après mission, tout ça là qui, dans le pays Makamuya, Yamboka na biso mboko ngalinga, Roba Tebele pe basi pelagina mo, na me rendre compte quand même que na lapsus moko, na lésé maman Olive. Vraiment, na yaki a une émission pour na faire souffrir qui que ce soit. Na yaka bo na loba un peu au nom y a pas compatriote nangai. Mais tant 48 heures après, dès na le loi, na yako me rendre compte parce que ma batali singa quand même. Moni na la coca na nyo sauté. La coca na ngai na nyo sauté. Tant que batali singa que ah le batel maman Olive s'est pénité. Maman Olive ali maman la biso qui première dans Mamboka. Vraiment na yaki pona ibisaye. A apaiser mon thème. Je lui présente mes excuses. Nada gentleman, nous avons pali. Et on a quitté, nous avons un problème là, et à travers maman, les moussous, quand ça n'a pas été non, ils ont un lapsus, ils ont et on a spontanément. Mais alors, spontanément, 48 heures après, dans le banaï, que vraiment maman Olive Lembe, madame Olive Lembe, mes excuses, ils ont un lapsus, ce n'est pas ce que je voulais dire. Tant on a le bagui pour le contraire, on est dans le temps, on a canissi pour le contraire, on est bimi. Donc, pour la 3e fois, on a place. Et puis, merci d'abord, Sango Ndimi accordé la ministre. Vraiment, je présente mes excuses à maman Olive. Pour moi, lapsus soit là où ça est passé dans mon thème. Moi, j'ai compris ça. C'est ainsi que je suis venu spontanément. Ça dit, vous retirez ma propos là. De retirer, puis ce n'était pas du tout mon intention. Et but dans la émission, c'est qui voilà absolument pas tout ça va comprendre. Mais comme ça ne change rien dans contenu de l'émission, sauf quand passage qui est tout à fait déplorable dans le lobby vraiment du fond du cœur,
je ne pensais pas que Bimagi Bongo, je regrette ça. Est-ce qu'on peut conclure ici que Kofi Olomide, artiste musicien, est revenu parce qu'il vit des pressions après cette émission, cette pression, Babimisi ma photo a fait perdre à Kalabana. Peut-être à cause de ça, l'Olomide, après Babimisa va vérité, la gamme sonne la zone d'Angaï. Daniel qui n'a musique te na yaki kaka passer nga moko na motema na regretta ki donc batali singai nga za le ban direct tant batali singa na regretta ki oui c'est vrai oui donc on a lui en toute simplicité en tant que moi mon bali en tant que moi na Congo digne na pesi maman excuse maman Olive donc on a mon lapsus voilà. Très bien. Artiste Kofi Olomide, des fois dans la vie, hein, il faut savoir perdre la petite raison pour avoir la grande raison. C'est un droit, il fallait tout yamaye à petit message là, il n'était pas prévu pour l'émission, mais tu as improvisé un mot parce que l'artiste voulait s'exprimer. Je pense que moi aussi je vais prendre parole pour la Bandeko, message les alliés adressés pour comprendre que l'artiste, émission d'abord est un mot direct, la vitesse à Koloba, Montaboy Koloba, Nenga Boy Koloba. Un texte en dehors de son contexte, un prétexte, il a parlé, vous l'avez compris, les messages est passé. Bandeko Zamawa, dans ce sens que Kofi a l'obité et l'autre n'y a le c'est vrai, Nabiso ba chrétien, Kofi a chrétien, Nabiso ba chrétien, ce qu'on blessé Moutou, faut se pardon. Mais Bandeko, on a tek Moussa Nzambe, na landi makamu Kofi a l'obaki. Nazo mona ke Kofi a l'obaki a vérité, nazo mona place a l'obaki a mabete. Tango a l'obiki, Olive Lembe, aza mwasi, ya président ya kala. Ah, mais est-ce que, est-ce que le kouta? Tango a l'obiki, avant à l'oba, boye, il fallait azonga nano atala tango bango bazalaki na pouvoir, soki ba mabe ezate. Est-ce que a kosi? Mais a l'obi vérité. Nani a bosani ke na période na bango ba fausse commune yalaki. Nani a bosani ke na période na bango ba poisonnement ezalaki peso continuer. Nani a bosani ke Kabila na pouvoir na ye atonga même hôpital mon côté. Nani a bosani ke na période de Kabila transport ezalaki moité. Donc oyo ya lobaki nyonso wana ezalaki vérité. Mais bango ba prouver ye par A plus B que pouvoir ti de les abisso. Donc, soko zongite 72 heures okomona yango na banzi tango moni vidéo oyo tango Olomide alobaki na siko ninga zoloba bozo remarquer na ba parole na vraiment que aza mutu moko aza ko banga aza na kimia te mais tango alobaki liboso azaki vraiment na kimia aloba tuniye awa est-ce que ozuba pression abe ah non akoloba yango te parce que alobi yango albana tanga. Mais bandeko, cher patriote, sango oyo wana za koloba, ye azwaki pression na makambo ya finance, ya ba miyibi o ba carte. Balobaki na ye asenga pardon. Aboyaki, abi na kosenga pardon te parce que je détiens des preuves irréfutables. Mais Kofi eloko nini bino tozo landanga. Oye bimaki na munoko Kofi et portaki atteinte contre la vie privée, il y a Olive. Ba Olive, ba sali ba B, il y a ba B, il y a ba B. Politicien moi ko ba ngote. Politicien moi ko ba ngote. Lui il a eu ce courage là de parler. Mais a eu la pression. Voilà, nous a eu la pression, mais on a eu ça y est Olomide que Kabila, moi sinaye, ba kabiliste, ba rwandais, baza ba rancunier. Même au sengi pardon et qu'on change rien. Zalaka prida et pas yakulia, zalaka prida pas moi sinayo, zalaka prida pas ba pirio, pas ba musicien nayo, parce que groupe moko ezana kini, groupe moko ezana RDC wana et tiaka paquet. Donc so ba bimeli yo mutasalo be, même azanani ya yo ko refuser te. Zwa idée que mutasimba 5000 te, ba ele 500. Ako résister te. Tilo moye wana zeki mutabak 800 euros, 1000 euros, ba eli 2 millions à résister. Donc Kofi zalaka prida, lukula yo luki makambu ndima yango. Celui qui cherche trouve. Tozala mutumoko ya homme fort na kati ya RDC eza seul ne monatemi. Oyo nati lombo zaki contre ye
na ba kabiliste et na ba politicien tout mutu moko azaki pour ya azaki mais akufite azako résister na minute na zo bino santé ya mone monda tsemi ezongi bien ndenge zara ikala merci allo bandi ko na binga na zo efano le susu France susu maladie e bandi ko kota déjà na nzoto ya Chilombo akomi parfois na ba perte de mémoire mais oyebake Chilombo lokuna ndimaki azalaki muta 15% andimi peuple congolais à souffrir ezana ba koko oyo ya mboka wana pe baza ko telemila ye parce que souffrance eleki ya trop na banzi na Alexa bino makambo ezoleka na kasai pona bana naza sirke bino so mona ki yango ndenge ba santé ya bana kuna eza penza na mobulu na banzi bozotala malnutrition eza kuna ya kosakana te o babengi ya kosakana te voilà nyonso nazo lakisa bino eza na kasai na lakisa bino déjà yango donc mawa na kasai voilà bon tango yo ye pour le vérité bani ko contenir yango yo moko tala na kasai ne zo kuna alors bana oyo balukaki baye na mokilité bana oyo eza biso tolukaki bango mais tolukaki bango po ba mona capacité po ba souffrir te mais bo imposer bango souffrance po na ba intérêt ya batu mususu alors bande ko ngai Chilombo ayebaki problème eza na makasi bakoko pe oyo ya Martin Fayulu kolo pouvoir baza ya kotelema bakoko pe oyo ya kolo mabele baza ya kotelema parce que souffrance eza na niveau moko ya kosakana te o babengi ya kosakana te voilà mama na mbotanga okoleka te nde biso tomona pasi o mpona yo biso tobengani kabila yo boyi soko vana mboka oyo lobela biso toa bakongole te yo komonisa biso pasi ta mpona ni peuple na barongo yango oyo ovanda na poto ozoteka bashamo na yo oye na Kinshasa président boniko boni boy eza nini yango eza nini yo toyaka kotika ya biso toyaka kotika na Kinshasa biso toyaka kotika yo ta toyaka kotika bana na yo ta bana no bayebani ta biso toniokamaka yo kuna oyaka munene bana na yo olala boepongi ya bakongole bazoba biso bazoba na yo ngala za gonome nasala la pisciculture 2023 niat papa lia na yo René na yo sala kokima obo sala tali papa na ebite o brasser ça pour na changwa olega te olega awa tokobuka pona totanza bole tona kanda boye bato ala kanda apres na bandeko baalo bakao de manda na fufuni na lipani de manda eke bana soko boy to yakuna eke bana na bakati yes ennemi na biso na minute za muluba foto mona bino baza bandeko na musuni na maniere abato bino kana mo baza na ngote ke balu bandeko na biso na musuni Mexico yo konyoka moto kama baba muchisa memi si package na mutu mato kumisa parti beto ozando kiti alingala sepela nayo yo so nyo kama parti yo tanga bote kashi ya kwa ni ba parti na mboko bandeko na banzi batu nyonso bazomona souffrance ndenge ezali ezanga ite so amona ise antuko azamona na yete azamona mapenda yanaki edorije papa kiseke papa kiseke ana raison boya ki Antoine a raison na yepsa lo asuka akende to lemi akende papa nalina lo baboye Chilombo alobaka na biso ke ya ganyaka na élection bongo ye muta ganyaka na élection lelo akoma kobanga élection pona nini akoma luka acha mutu na seni ya ocha na cour constitutionnelle acha koto mutu soko ganyaka na élection toki na élection crédible et puis transparence totale na ndenge o gagner bon lobaka ke ganyaka na élection gagner lisusu ozolenga nini soko ganyaka oyebi ko ganyaka te ozwaka te tika Kongo eza ya yo te utaka na Kongo na poche na yo te utaka na ngo na songa liputa
mama abino te Congo eza pona ba Congolais so ozokoka kutu te soki pe te oza incompétent bakoki kogere Congo baza na spécial ba Congolais ebele na Congo bana compétence ya kogere Congo bana mike batangi baklase bazali olingo tingama Congo ntango na kata poche na yo Congo utana na wana kasai te utana na wana bushumaki te nakandanga te Congo eza ya ba Congolais Congo soki otiki te nga kutu mpona nga nazela ata voti te po voti na wana toyebi kozala posaka batricage mpona nga na posaka révolution omona biso bamama mitakala ubie na mangwanda na balabala yo mpe kongisa bamama na yo balata mitakala biso mpe mitakala tokoboma na biso na bango na nzela eloko tozela elo biso tozela voti te mama lokola nga na ozela voti te wana ozelaka révolution nde eloko tokobenga na yo okenda révolution loko olingo osalisa biso makambo na dictature oleki dictature ekoleka te ya kite nga kutu mpona nga nazela ata voti te po voti na wana toyebi kozala posaka batricage mpona nga na posaka révolution omona biso bamama mitakala ubie na mangwanda na balabala yo mpe kongisa bamama na yo balata mitakala biso mpe mitakala tokoboma na biso na bango na nzela eloko tozela elo biso tozela voti te mama lokola nga na ozela voti te nga na ozelaka révolution nde eloko tokobenga na yo okenda merci beaucoup merci baza kozela révolution Chilombo vraiment mutu aza pour yo aza te alo bandeko na kopresente bino nani Yolande Makolo nommé porte-parole du gouvernement na Rwanda né de père congolais de l'ethnie Luba du Kasaï et de mère rwandaise Yolande Makolo donc bandeko yango monique ba Rwandais bazwa kaka ba kombo ya baluba parce que ba botama bangona ba Rwandais na ba Rwandais tala oyo azasko porte-parole ya gouvernement Rwanda kombo na ye Yolande Makolo papa na ye aza moluba mama na ye rwandaise voilà azali na kula kimia yango nozomona la plupart baluba bauta na Rwanda na banzi na kula kisabino photo na ye o ba yebiye voilà yeyo porte-parole ya gouvernement kuna na Rwanda tale longi bozomona vraiment ke moluba rwandaise donc soko aye awa bo pese poste attaque congolaise bon ben maman na rwandaise voilà alo bandeko na ngai nalobaki na bino pona problème oyo ngai ya tribunal nalakisaka bino convocation oyo utaka na commissariat sikoyo ngonge koki ya kokende na tribunal pona correspondre alors il me faut un avocat ya on a sengaki na bato balandanga bato yo je vous rappelle encore que ngandi na tchaka extrait YouTube akofuta ngai je suis la seule personne ou a tchaka extrait alors gouvernement linga ngote bakabilisi pe balinga ngote le reste au mona bango tout balikaka baloba makambo sab extrait bayaka pona osalambo parce que YouTube afuta ndenge wana soki oche extrait kaka 50 secondes pa meleki bakofuta yote voilà alors ngai na ko linga na travailler pona pays que po bafuta ngai po bafuta nga nazango besote ngai linga na la extrait extrait pour interpeller gouvernement responsable na population il faut interpeller bango te la mboka ndenge zoleka mais je suis vraiment poursuivi na yango parce que bazo benganga bazo bananga pourquoi zo la salité ya mboka et ba menace péali alors bandeko o balinga basunganga pour avocat il faut ko tinda na ria ou bien na monogramme mais na Western Union te complication de makasi donc na combo ya nom Dinabanza prénom Lukeba ko inverser te sinon te ko matin donc nom Dinabanza prénom Lukeba na ria ou bien monogramme soki au moni ko zara bien possibilité wana olingi vraiment na banque benganga na peso numéro de compte comme ça tindi kuna numéro za 06 51 03 90 89 06 51 03 90 89 ou alors sous en libanda de France 33 6 51 03 90 89 naza sir ke bandeko bolanda obolinga na tchaka pe biloko na malgré ba menace beaucoup manquer ko soutenir ngai voilà alors bandeko bomona ki vidéo 638 ezal ba problème na une journée ezaki na 13 000 vies 13 000 personnes bandainga deuxième jour yeko 14 000
mbala moko makambo changer komi mutu po atala yango fa pesa âge na ye fa lo baboye fa donc bandi ko compliquer ngo ndenge mo sakana te bande tele bangi na 14000 ezokende susute ba nini ba commentaire pe ezo ya susute donc naza surveiller à la loupe bato babelo benganga men papa ndenge nini vidéo yango komi fona pesa kombo fona pesa boye tout ça et puis na page nanga kota ba vidéo elongwe eza susute parce ba longoli yango. Donc ngai nazo lakisaka makambo oyo ndenge mboka ezali po mutu nyonso ayeba ke mboka eza salite mboka ezo marchete voilà nazo finga mutu te mais nazo lo bande vérité. Alors bandeko o bozo kolandanga après vidéo oyo nazo sala vidéo moko na kolakisa bino et aux amis balé na kolakisa bino ndenge diable azo sakana na ba couple na bato yo baza na mabala vraiment na kolakisa bino ngo na kosenga na bino bandeko so moni témoignage wana bon na lelo bolanda yango peut-être yo posa concerné eza mawa et ko sala parmi bino pasi mais faut comme nango tina suka peut-être yo pe et il a déjà ndeko na mobali soit il a déjà ndeko na yo ya mwasi eza scandale nyoso mibale vraiment na kosala tuna sala ngo lelo pona botala yango na bokebi nyonso na bo ezala ke yo linga makambo nzambe te mais tala témoignage yango ekopesa yo somo mais faut vraiment kokanga motema. Allo bandeko natika na bandi na ramwa 3 minutes to kende kaka na lingina lo banamino logo moko bandeko na bosani nane Katumbi auti ko benga na ba congolais nyonso na société na ye Katumbi na minute oyo abenga ni bango alingi bango sustain parce que yepe na candidature azali susute donc Monsieur le Président de l'Assemblée provinciale du Katanga à Lubumbashi. Monsieur le Président, par la présence, nous venons auprès de votre autorité vous exprimer notre indignation et regret face au comportement malveillant de nos sociétés à Barikani. En effet, nous avons été agents à la sécurité et escortes de ces sociétés sous des contrats à durée indéterminée et dont le moins ancien aurait au moins 5 ans de service. Par la suite, nous avons été contraints de signer un contrat pour travailler chez Abarikani, Surisana, Akuna Matata et les complexes plage sous l'appellation LMH. Faute de ne pas signer cet avenant, nos contrats s'espéraient réduits. Bon, bandeko na longoli yango ezolo ba bien te mais eza pona yebisa bino ke nani Katumbi ba congolais o basala kuna alongoli bango na musala aza suna besoin na bango te parce que bozo ko traiter toujours congolais nani étranger donc alingité et c'est fini voilà donc le but c'est fini donc et tout boyo kana muto catholique bana derrière na bango les catholiques prônent la légalité légalité veut dire quoi biso moko to na ba candidat to poni ba candidat na biso to partage mais la plateforme Église des réveils on vous donne des candidats c'est différent donc bino Église des réveils ba kana candidaté ba pesa ba candidat ya biso ba robimanga te po ya candidat oyo auta quelque part na biso lo voter bino bi bondimi mais awana o lo bozoka te eza bongo bana kala oyo yo ana bomba na poche oyo akoya nde oyo bayeli bino auti wa pito yebite quand noir mo ba web so ba bino to ba musulman to ba kimbangis ba to era mutu ana webo candidat yo elo ni sala bon mutu nza mais politique ils ont corruption ils ont accompagné corruption des zones mais problème est des politiques c'est-à-dire les pouvoirs
gère. C'est le pouvoir qui gère les confessions religieuses, c'est le pouvoir qui gère tout ce qui se passe au Congo. Or, confession religieuse est ingérable. Pour toi, tata, tabango. Si vous avez la zone de la comment va faire ce pouvoir pour sauter, sauter. Si vous avez sauté, vous avez voté à crédible pour ce Félix a suité, ce Kabila a suité, sauter la suité, a suité. Yo moni qui se réveille dans la période de Malumal, va présenter candidat Malumal. Malumal a montré la mission. Malumal est catholique. Pas catholique, par contre, il va plutôt présenter. En qui c'est quoi? C'est peut-être parce que nous va facile à corrompre. Non, pas corrompre, c'est trop dit. Bon, ben, bandeko, na longoli, mutoyo, na suki na ngai, na komi na suka. Je crois bandeko Nzambe apambola bino na komi na suka na ngai koluka eloko moko awa ya ndeko Rosa Catherine nacha yango pona koyoka mwa ngongo nde bayembaki bango nyonso na mama Anna, mais malheureusement eza pasi po emona na sikoyo. Voilà, donc tolanda mama Catherine. Madame Carrère Caterina, Mama Rose Catherine ya Suisse, baibaki mingi moyembi monene na Zurich, bozomo na yewana azui manzembo. Merci bandeko Nzambe.